Lorsqu'Abraham totalisa 100 ans, le Seigneur lui bénit d'une façon spéciale et lui accorda Isaac, sa promesse. Aujourd'hui, 100 ans d'un homme de taille, une grandeur s'impose dans le monde et ébranle le fondement de l'humanité en un seul jour, en 1914. La Sainte Trinité est révélée au monde. Les trois glorieux descendent enfin sur la terre. Les trois esprits évangiles de Simon Kimba, parmi lesquels l'Esprit Père Créateur, Kisolokelelukelo, descend lui en premier lieu. C'était le 12 février 1914. 12 février 1914, 12 février 2014, un siècle, enfin aujourd'hui. Alors les Kimbanguistes, de par le monde entier et leurs sympathisants, a célébré le centenaire de Papa Kisolokelelukelo Charles, l'enfant mystère du transfert du royaume de Dieu sur la terre, aujourd'hui révélé, dont ce temple en est l'autel et la pierre du témoignage. Dieu et son royaume. 100 ans aujourd'hui, Kisolokele aujourd'hui, la gloire du royaume va se manifester aujourd'hui, devant les yeux incrédules, des oreilles sourdes à comprendre. Pourtant, 100 ans auparavant, ce sont toutes les prédictions des chercheurs sur l'avènement du royaume de Dieu sur la terre qui s'accomplissaient en 1914. Et en cette année qu'on prédit, la grandeur tout-puissante des cieux écrasa la terre entière et la première guerre mondiale éclatait. Pendant que Simon Kimbangu lui présentait son premier fils esprit, Kisolokelelukelo, aujourd'hui son centenaire. Ya esengo ya bolingo na ndenge to mesani o nkumu ya tata ya mwana ya elimu sante ba mama ba tata lobi ne tuzalaki na mino na matete to pesa ki mama luba ibele ba mate zeli tangu na biso. Makambo batei bisu na tongo malamu nde solo tusalaka tension tolanda pamba te tokutunama na mikolo mizelo kuya soko tango bakupesa bisu matuna toyibi te ekupesa bisu lisusu soni malamu nde mwana ayiba tata na ye azalaka pauvre azalaka riche. Nda kwa tata muntu kuiba kayango mwana. Mwana kukukota na bashambre nyonsi tu ya tata. Bisu tozali bada Papa Simon Kimbangu yo nangai. Ndako tukukukota na kati na shambre papa tuiba eloko nini zali kuna kati na tata na bisu. Esika ye alalaka, esika ye asololaka, esika ye aliaka, mwana akuiba, meme sika kububula biloko na ye. Mwana akuiba pamba te ezali ndako na ye. Bisu malamu ndeto iba tata. Ndenge na lubi ezali tangu na yona ngai. Tobenga makaba makaku. Papa elebe alimbuli. Lelo tobenga mibato ya solo tozale bato na mayele basava na bisto tundi kasi tokosala ka eloko te pamba te tobiminano na mulongo wana banyama te soko babenge biso wa makaku pamba te difference na bato wana pamba te bango bakosala eloko te ya solo biso ya kotunga bandako. Soko tomoni nda kwa kitoko tokuku kama tapla wana totungi. Me sima izali mabele na biso. Malgeri batu na mayele totundi kasi. Soko mndele asali biso sima te mwayete.
miloko ndenge na ndenge tuku kusala yango kasi mwanyi ezali te na tina nini eloko ezangi biso yangwana ne toza kuluka tojwa si epesa mani na yo mwana papasi mokimbangu ibanda kuna tata na yo alingaka nini tata na yo alingaka nini te tata na yo alalaka ndenge nini kolea na ye ezalaka ndenge nini malamu nde yo na ngai toyiba makamwana pamba te azali tata na biso me apesi biso bakondition boluka liboso bokonzi na likolo maso makopesama na biso likambo yango ezali monene ezali telema elokante po ate toyiba volonté na tata na biso solo soko alubi toluka liboso bokonzi na likolo maso makopesama na biso ezali liseki te me mingi na kati na biso tomoni yango liseki mpona nini ntango esi eleki na mikolo ezali boye heureusement nzambe azali na patience soko azalaki na patience te nde asi asilisi biso ntango papa elebi ake kokuma na golf ngai na nemi butonga na lubi soko natiki akobimisa ya solo na devie pateleka pembeni akota na kati na nzela te likambo ezali mwana munene kasi ye aleyayo kaka nde abimisa yango bamama na batata tozali kokende nazali kokende kuna na egypte nazali kokende kuna na israel soko abimisa yango nde mwaye te nde nati mwa pontante bwana nakende na kati na mikolo oyo nde nalekisi liboso mikolo mosusu na likolo po ate nakende kasi pamba te soko abimisa yango nde makama bongwani yango wana na bangi ngai nalubi soko akoti na balabala wana voyage na ngai retarde pamba te likambo ezali wana bamosusu baluba na bango baluba na bango bato wana baluba na bango likambo te kasi soko tataki mbangu alubi makomi ndenge mosusu tokotala sekre na likambo wana ye tata elebe alubi bokomoni yango na misu ndoto te kasi misu heureusement joaki deviation batata na bamama nzela na yo ezali nzela epasi kasi yango wana kaka ekokomisa biso esika wana il faut tosala nzela ndenge elekambo nalobaki na batata ntango tozalaki bana moke pamba te moto akobokola biso azali te solo tozalaki debrouillard ngai na papa mfuma mbanza tozalaka badebrouillard ya ndenge mosusu ilfaut tolukela mama eloko alia ilfaut tolukela mama eloko po ate tosumile ye elamba yango wana tokei na kati na zamba toke kolokota bandika tosali ndenge bankoko na biso bazalaki kosala ale toye koteka na mbanza ngungu malgré autorisation te kasi ilfaut tokima po ate tokena koteka bandika wana tosumbili mwa papa sak ya farine mama pardon oyo sak ya farine ya ble yango wana nde toza kolatisa mama na biso bamba te ezalaki mobeko bandeko na ye bazalaki mandeko na ye bazalaki na forti te me bazalaki kokima kokangama opesi mama eloko bakangi yo jugement te ale okoyi relege yango wana malamu nde biso moko tomeka soko totungilaka mama ndako a l'âge de 7 ans wana kanisa kaka soko mpasi ya ndenge nini wana ezalaki na biso kasi vraiment likambo na likambo ekozalaka na yango na ntango
Nalubaki na binu ete na 1927. Nazaraki na 9 ans. Tango na lakisake batatara bakamarani nangai mboka Yerusalemi. Papa alakisenga ete la voiture na yo. Na 1927 nazaraki na 9 ans. Papa alakisenga ete la voiture wana okukendele. Natali papa. Oye loko kiti na dikolo oye zelaka wana se. Ndoi salami na ndute. Me yango ne loko buta. Décapitable moko kitok. Le 2 avril 1960 tangu na zana kati na bato na kati na isobe. Me ba sekoro babongi si kitok. Papa lubi soko longe tala bato loko tamba nango yango wana. Mais papa, yo, de ce, vous allez compliquer. Na kujua voiture na wana ndenge nini. Papa, voiture est salami nanu na mokidete. Mais nzambe akupesa mayele yangu wana. Tala kaka yangu mumalamu. Et tango na ye, na tali voiture, na lui solo. Donc, si vous te persévérez, ya solo, et loko mogo kuzanga bisu, ezalite. Nzambe akupesa na yete. Azana ye musikate. Azali isika yo zali. Yibanda ku na ya tata na yo. Sadiri kusala bubulute. Yibanda ku na tata na yo. Yangu zana yangu pasite. Nzambe azala kamusikate. E sika nyonso tu tozali ye azali. Azaku tala kamele biso. Soto na tango tozali. E zali tango moko ya matata. Batu bakamaka mingi mpana nini na kiti laki na braza. Na le 4 novembre. Ye mbuta ilebe ake kukundura lika mwana. Ntina izaraki. Babengi nga ye batu wakufi na masua. Nani mbuto. Dika mbu izaraki isika wana. Nzambe pati ala kisabokasi na ye. Tambatele kwa mwana yesala umanga mpate babu mangai. Nengai mtu nakuwa kufa na masuwa wana. Kasi mkolo bangu machiaki, tata lebi yale, yoka na mkolo boi. Kwa hivyo kwa mabongi saki, mwani pwa yeshu angai zalite. Na kaina Angola kuna, kuna na Angola batu wakufi. Pana nini, baluka ki, na lubila kabinu bandoto na lotaki faki tozala kina kunzulu na lotaki ndoto tokene kufungula ndako tolinga kufungula ndako moko munene ya kitoko kasitango tolinga kenda bachenge iloko ni na porta faki. Et mon sousou est balayé tout naki. Bon, tous allez comme on a capa colonne et n'gam n'gam. Vous avez beau été. Tous allez coquiner. Nini. Pambate n'a pas autoroute. N'est pas coquin d'aka. Ndenge babalabala na États-Unis lungo kuna na miroyo tina miroyo awande boulevard e plutôt autoroute alors kumona ba voiture ndenge na ndenge kasi kuna na kuempate hukuma ndonge ya panzi mafuta na yoke ino kuna oleki wapi. Nadibulu ndio afaki obani kubusa na hoteli me soko kaiwana okumi wana kurve oke kusala nini oke kusukula maya ndenge nini ay
ba mama ba tata ezali ba ndoto toki sabotimu lelo ingindi fakyo ye lelo ingindi mwayete bisto kumba ba arbitre totala mina biso wana za kunimba kana biso tozara kutalaka tozara kokena wapi hey, hey, simba simba kuna pa mwaye simba simba kuna pa mwaye Mumeli ya masanga. Esobe ya kwe, tumba mi soke tumba mi nanote. Aye. Kimbangi soye. Nalumi na ngeri kambute. Lelo yo, bazako loka mbato wa makasa. Oyo mbuta fipera lubi, oye di gorolo. Surtout mutamutu tutu. Ya timu ni buru na ibie beza. Kasi azanga kari kamu. Fenetra kukimi na izalake na yete. Mumele ya masanga. Na kari si bobu sana kari kamu wongo. Bobu mbaka yango malamu. Tango yu makamu wonsu tuwane kumona na. Tawane ne na kutuna binu. Bomoni soko bomoni te. Lelo yo makama kumi ndenge mususu. Ya wana batata na mama. Tozali kukende. Kiti senu mitima. Boza labara papa si mutu mbangu mpua tebo yiba ndako na ye. Na lubi soko na lubi te. Tawa kuyiba kandako papa ya ngoyu. Yo zara kamwana na ye yiba ndako na ye. Tamba te. Malam neto sala elan. Bisu to tera mi kaka. Ale lungwa. Dengumba batu muindu. Boko kaka sekot boko kaka te. Tina mokoro mwalelo. Toko sala arbitre di esengo eh. Ha ha Iyo mtu mwindo za kuluba, oo di ngumba batu mwindo, iyo mwaku mwindo, uku kenda wapye. Kia atye. Vrema bazoba ndenga wanangana mwani na nute. Iyo. Atutu kuna naki, nga ina kena kukota na ngumba batu mwindo. Eee. Mwninga. Iyo zara kaka mwindo te, leka na balabala kuna. Toko kake di te ya papa elebe. Yo kandi sini okay kututu la de bonde la ndenge wana lokola mama mama jovi alubaki mama jovi alubaki na landa ki na radio na tongo yo sotu wana izalia yote kama te loko na yo ibanda kwa ya papa simo kibangu kwa ndaka ndia kukotse yo sika ilaka ekasi ngai na kena kata tu wangu wana di bakimbangi se iba tongo frema di boma Ilo kunini mkonche na bango kupesa ka bango. Boko oka kasoko boko oka kate. Bwabanga na binute, tokolonga na bisu kaka. Etikali muke. Nani bayemba kanze mbo wana? Jeteki. Ema na unawoka na mze mbo wana. Oeze, kalimbi. Come on.
balubi ete papa zali satana kaseto lingana kate satana nangayo zala kandengu msutu sono bajira mokolo msutu tangu bakubima maseke tekutala tangu wana mwairi susute mingi bako kangamana matalanzemba buhibi yangwe oye babenga kabretele mtu alati pantalon ale akamati bretele ali uchia hii sentirite akamati bretele matalanzemba etikali muke makambuana makumona na batatana ba mama ya solo tobanga te nalingi kulubila mpana nda kuna mongkoto pata wana azalaki mwana soko ba ye na kisasa meme tango ya koli azala kulala na ye wana donc ezali sika na ye na 47 taba zara ko kabla awa na dendal tango wana sika zako mika sabubu na ngiringiri kuna abe bake ko pesa be gaga isika wana na lo bake te solo taba pesa ko lupangu bamuta kwa madi bazali wana na bamuta ndre wete na bango batata toma lukavo na batata Eugene Kinzolani taba ya ko talo lupangu basili kaki pani ba pesa ga isika wana tamba te zara ki angwa solo mabe depotoir moko munene kasi na source ezali kaka wana tena mokolo malelo papa lui joa kubanga na yote ndako na ngai natungi kifwempe na ngai wana batungaki ndako wananga nazalaki te nazala kutinda kaka mbongo sika nazalaki na kanala yangwana natunga ki mwanda kuna ngai 23 décembre 1952 na kote nanda kuna ngai soko na kangami esika wana ntina ezali munene esika wana ntina ezali munene esika tata na ngai alalaki amalaki ete eloko na ye ezalaki esika wana